Maintenant, c'est le temps du changement. Tango ya mbungwana ikoki. Wakati wa mabadiliko inaanza, inafika. Sisi wote wakongomani tutembee na kati ya mabadiliko. Wa chikondo cha jikujumuka cha malumalengela cha kumbanye. Tangu ya kuvengumuka mefuanana betu nyoso betu kuiza samu betu sepela na kiese. Kama ki changement amboto wa Congolais che wambonge na ngena likambo ego kaka ko shoche kambo ko njalanya wa kiso eko kichache lanya wa sambi. Debi ya programme na biso na maboko na yo pesa bakamisa geste na intelligence nyonso ekosala na kimia kodebi biso nyonso ya distraction za musika na biso yango tobondeli bongo na komona Yesu. Amen. Une minute en mémoire ya Etienne Tshisekedi oyo asalaki etobandolo ba politique totelemi une minute de silence. Mais banga moyo nde babengaka ngo ngai kombo na nga eza le fils Mukoko naza membre ya présidence ya UDPS chargé à eza na cadre ya association armée des bâtisseurs tshisekedistes basoda batongi selon makanisi ya Tshisekedi armée des bâtisseurs tshisekedistes eza association esalami na ntina ya kosunga mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na mosala o peuple apesi ye pendant 5 ans asala yango malamu mpo peuple akoka korenouveler na ye mandat bana banga moyo viva tobunda bitumba ya UDPS tobunda bitumba ya UDPS ça fait 37 ans na 37 ans oyo tobunda bitumba ya UDPS basalaki yango na 13 parlementaire bazalaka 13 mais tellement bamisusu batikaki bitumba yango mpo elekaki makasi UDPS eyaki kokoma neti eza eloko ya Etienne Tshisekedi mais parti oyo eza parti na ezala na mutu moko oyo azalaka confondateur kombo na ye ezalaki président Mbwankieme soki oyoki kombo ya Mbwankieme ekolakisa deja akoki kozala ekolo nini ye akufaka misu mpo batiaka ye na kasho ya sa mabele epa Mobutu bato babosani wana nyonso mpe bapolitisien misusu bakomaki kosalela kobanda na Mobutu basalaki campagne ke UDPS eza parti ya baluba UDPS eza parti ya baluba te lelo tozwi bokonzi toloba changement tobelela changement peuple akomi kolinga amona biso ke tosala changement bapouvoir eleki na mboka oyo jamais botikala komona peuple alobaki 100 jours yango oyo tozomona clair teza parce que biso tolobaka pe mingi
yango nde mpo tokoka kosala oyo tolobaka le peuple d'abord esengeli à part baselile ya UDPS oyo epesaka bainformation ya mboka esengeli tosala oyo babengi baorganisation na baobjectif mpo tokoka kosunga mokonzi ya mboka. Peuple congolais viva. Armée des bâtisseurs tshisekidistes toye lelo epa na bino na période ya baélection te. Poso toyaki na période ya baélection bolingai bolobaki fils mokoko ayeka poto voter. Mais toye baélection ese leki. Bovotaki bato misusu po apesaki yo le misusu 30 000 francs po na mapa. Mais mutu wana bimi député. Lem sumbongo ngo ya maposo liaki yango kendo senga e 30 000 francs na lelo soka kobakiselo ata 5 000 a opesote. À travers l'armée des bâtisseurs tozo sala o balobi komema kebino bokoma pe ba politicien. Olobaka des fois ke ndenge zana nga na osala politique te. Eza po bayebisa ko lelo nazawa mikolo nanga bazawa ba master pe bazawa ba mama bazawa mezana ba mama misu ba monanga nde na banda pe makambo ya politique lelo na ko na mandefu apembe lenga na kotaka IDPS na ba âge mo mineur entre ba 15 ans 17 ans ezalaka vocation nanga na ndenge nini. Leng nazala mwana muke omonde bana misusu basakanaka azwili nzanzala msu ya sardine asala voiture nga ba jeune nange alaki na odessiner carte ya Congo nazwi na chebo na lobi ba Congo etindi fumbwa na Kinshasa etindi babiki na ba Congo bandundu etindi fufu na Kasai etindi diamant na ba Congo. Ok na yebaka na nga te seri wana makambo wana banda ekosala ezalaka o balobaka fédéralisme. Yango nde me bino so oboti mwana otalaka mwana makambo nini asalaka po ba école na ba éducation ekufa na chaque école normalement il fait na o babengi chargé de l'orientation scolaire et professionnelle. Oya kotinda mwana na section. Eye banaka debu mwana ya mwana. Yanga do yala ya politique. Baninga misu banda kotuna nga yo kei makambano kenda osala ni. Toyo go banda bitumba UDPS. Président Félix azui Bukonzi wana eza ya baluba te. Bukonzi wana eza ya bakongole nyonso. Bukonzi wana eza ya bakongole nyonso na tina ete Mukongo, Muswahili, Muluba bakufa na o babengi masasi ya ba dictature. Peuple congolais viva. Bakufa na o babengi masasi ya ba dictature. Ngana kota IDPS po babomaka na 1990 babomaka na Debonom moninga nanga mokombo na Evar Makota a Mukongo. Lel Tshisekedi ayaka na Debonom na bakibasa malobo Tshisekedi alobaka esala kenga na kota UDPS. Lemsu oyokaka UDPS na musika. Président Félix asali réunion na bandeko na bango ya famille. AFC bango oyo ya koyoka akomi kotambola na kombo ke nga membre ya famille présidentielle. Akotikalaka kozala suna esengo na ye te bakokabwa na libela. Biso nde toza ba membre ya famille présidentielle. Ndengo zawa noza membre ya famille présidentielle.
sikoyo ndenge nini yo okoki kokoma membre ya famille présidentielle eza ifo yeba droit na yo à travers ba réunion na biso ya ABT tokobanda kosangana mpona koyeba ndenge nini tokoki korevendike ba droit na biso. Peuple congolais viva. Nazomona awa soki tosali keba te bandako eza kitoko lobi tokoya komona ebungi na érosion. Normalement peuple akozwa basaki po akanga érosion zosenga ke l'état nde asala yango. Sikoyo po l'état asala yango Kabila, Mobutu, Muze batu wana tu batiki mboka na oba bengi libulu koleka ya cimetière. Po l'état sala yango ezosenga bino boko kako se mobiliser. Ko sala oba bengi boko ma oba bengi machine ya pression. Parce que président zana cité de loya o bazwaka bambongwa ba wenze bambongwa ba tax bazwaka yango. Akotaki bourgmestre makolo bogomone lobe akomi na jip. Ezosenga ke boko kako se mobiliser. Comment boko se mobiliser? Ndenge tosali réunion lelo, lobi pe fait ça na quartier mususu ya kuna l'air bozo comme belé, bokomi déjà o babengi force. Force wane ko sala nini, boko sala pression na makambo etali nete. Koto mai ezalaka te. Mais tozana o babengi Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. C'est anormal. Ekosenga na bureau o bokosala babenga rango pétition. Président za démocrate ayokaka base peuple. Bomonaki bandeko na biso ya Transco bayokaki mawate balobi ke soto tambola makolo to tambola me mutu wana alongwa. Mutu wana oyo alaki ADG na bango alobi na kobakisela bino balobi yonde na tolingi tomona yo lisusu te. Président longolaki. C'est que bino nde bozali awa pona makambu ya mai oyo bakoma kosenga biso kutu bakata ngo po bamema ngo na bachad. Mais biso moko toza na mai te awa. Esengeli ete bino kutu nde boza boye bobanda kotambwisa deja o babengi pétition. Papa signé ke po biso tout tozala na droit ya mai. So bozwi ba 100,000 signature tokomema ona o babengi maboko ya mokonzi ya mboka. Ekomewa solution. Peuple congolais viva. Viva. Secrétaire général, président IDPS à l'intérim, Jean-Marc Kabound. Aouti Kolobake IDPS, Tokozala o balobi parti au pouvoir peut parti de l'opposition. Pourquoi Tokozala parti de l'opposition? Pour Batumi Soussou, o bakozala na bukonzango o tozwi, tobimisaki ba député ebelete. Ekosenga ke tokabolango na Batumi Soussou. Batu misusu baromema ba comportement ya ba papa na bango neti bato akabila. Batu misusu baromema ba comportement ya ba papa na bango neti bato alamuka o bakolinga kokota na kati ya bukonzo. C'est que biso IDPS il faut tozala oyo babengi tozana pouvoir mais tozota la pendenge nini na kati na biso IDPS batu nyonso baza basantu te. Ezape na batu misusu bandaka kobunda na biso komba polobi ye aya kubanda koyiba mbongo l'État sans plaignant. Batu wana esengeli yondongo zali awa. Soko zana département même mutu IDPS ndaza ministre kuna yebisa biso. Ngana parti wa babenga nga gardien du temple la démocratie. To respecta bakonzi mais soki obimi libanda ya ndenge Tshisekedi aloba tokobosa noza mokonzi. Po tobosa na ki Félix Tshisekedi lera kenda ko signer makambo na Genève.
na pesa ordre bakata ba photo na yo nyonso pe na loba ke to pesi 24 so ameki to longoli na parti na biso pe l'air to longoli na parti na biso na mutu Tshisekedi akobimela finye na kingo akufi président yokaki mbela alongolaki bobetele maboko po la haut armée des bâtisseurs eza po to protéger bukonzi na biso po bukonzi ezalaka na o babengi bafolie oko changer régime o changer pe régime omelaka no mai ya régie des eaux okomi na bamai neti ya boye eye kolekisa o mpe libumu bino mo bomona président achanzaki régime alati antibal oyo amesana te bomonaki ndenge esalaki ye c'est-à-dire bokonzi ndenge eza wana esengi na bato misusu bagere yango ebele bazoloba lobi président yambaki baentrepreneur baye mpo basala oyo babengi baemploi me bapoliticien na biso oyo bapola na baélection moko na bango asalaki déclaration alobi ke bakobundisa président mpe bakosala nyonso ke bato baya kosala basosiété awa te wana eza Muzitu asali déclaration wana po ya aza na bandako partout même mwana ne ya de 8 ans aza na lupangu aza na villa na mbongo na biso pepe à travers armée des bâtisseurs toko développer au babengi esprit d'entrepreneuriat à travers armée des bâtisseurs esprit ya kosala entreprise mais peut-être comme ango tozo sala nanu o balobi tozo komela président makambo bino boloba ye fasala na kotuna bino na kopasser bino micro toto bandai ya kotambola qu'est-ce que le président peut faire logo nini fati fasala asomba bana popi to asala nini asombela ba mama bakabelo to asala nini wane kozala question na kotu armée des bâtisseurs yo yenganga à travers ba cotisation to banda kotia pose à la membre na association et sengeli osala oyo babengi ba cotisation yo soko tie cotisation ngana tie cotisation to tieka $1 $1 yo komona $1 no tie muke ngape na komona $1 na ngana tie muke mais soki toza par exemple na 100 000 membres $1 et ça dit $100 000 toko silisa makambo érosion oyo sans que l'état aya soki toza na 100 000 membres $1 toko sala hôpital moko ya biso oyo toza na droit ya santé eloko ezosala Congo ebonga te eza po mutu na mutu avivaka vie na ye à part napesaki exemple mo na Kenya eza ndenge nini bamapangu bakosanga na 20 bapapa 20 batie mbongo batindi mwana moko États-Unis akende kotanga par exemple chimie l'air mwana anazosilisa bakontinue likelemba baye batie lisusu mwana mosusu ake kotanga pétrole et gaz lobi batie mosusu ake kotanga basala développement na bango eza bakomportement oyo ezosamba na bamboka ebele armée des bâtisseurs lelo na basité na biso kulu ne communauté loko moko balobi ke ute pa nzambe ke kosila te babâtisseur nde boza wana esengeli bozala neti oyo babengi misu na matoi ya président peuple congolais viva mwana ayamburiaka bato makambo na cité boconfirme kaza colonel bokoki koinforme baservice ya la police koinforme mpe baservice ya parti parce que à travers kuluna ezocrée oyo babengi insécurité ba homme d'affaires bayaka na mboko eza na insécurité to soda moko boye asalaka désordre
toza one babengi service ya président ndenge aza kuna musika na cité de Loya. Na moment tozoloba tokuti mboka musika, c'est-à-dire baboma mboka na degré moko boye, mais toza obligé leur gouvernement kobima. Pourquoi gouvernement zotraîner? Gouvernement ya démocratie selon Mibeko lelo et sengi bacha bureau ya assemblée définitive, bureau wana esa la règlement d'ordre intérieur pour permettre babimisa o babengi informateur atina akoka ko pona oyo groupe bazana bato be babimisa premier ministre. Mais ba désordre izo salama neti na niveau ya lufu ezana soda moko boye na bakonzi misusu ya immigration bakangi na bango ba farine ba biloko eyeka quand même kolongola mwanzala na Kinshasa. Boke koto yo leki olenga nkoy oyo aza ministre ya télécommunication yepe azwi alia mbongo ya bato ya ministère. Boke ko abotola kutu batu nzu makamu po makamu ya kolia mbongo na abotoli na banda kwa batu bazo sala ba makamu na ba désordre tozo yoka. Makambu ya koya koloba question na lobby ba olongola nga musala bomoni ba grève ezo sala mo nga nazo sepela na. Ce qui oppose à fonctionnaire à beaucoup de la grève dans la société. Grève wane ko permettre na président a doda ba miyibi wana batabité mamabe wana alongola bango. Bobanda ko sala grève te grève eza o balobi munoko ya ba travailleur. Grève ya la ramabeti. Bobanda ko sala ba grève te poso ko sala grève balongolio. Siko to komi na o ba bengi état de droit. Na lingi na le bisabino o boyoka ki président lobi ke ndenge zawana ba miyibi nyonso Kabila o ba mindele baloba ke bakangi biloko na bango balongola ba mezi président lobi na yango te ezana batu misu bakomi na o babengi ba radio na bango ya butu po bazana président na bango ya butu ya président de nuit Madidi batu wana nde bazokende kolobaka makambo wana ndenge na bango bayeko bakisa sur au président lobi ba refiler ba congolais partout na monde. Président tika ikoloba bongo te président abengi nde ba congolais baza pré ba ya kosunga epo totonga mboka peuple congolais viva peut-être yo lelo ya o votaka no fatité pour mutu na mutu akotaki na irne ye moko na nzambe na ende témoin. Mais Félix alobi boye aza président na ya bato alamuka na biso bato IDPS na bao ba vota ete. Félix aza prêt à sala na ndeko na yo basambela ke église mo ndeko nende lokola aza na bato baza na sima na ye. Katumbi na Mbemba bayebise non yo kokende kosala te vanda wana créer ba désordre. Ba réunion na biso eza mozikité. Eza réunion que il faut to bandolobe la politique. Bon mona maman mo bo aleka pelisa ba misu na maramba politique comme on est bazai ba boyebi. Azolinga kende ko koma gouverneur côté la Chouapa. Ba benginga ba ebisi ngai ke tina nazolinga kende ko koma gouverneur eza nini? Eza po bazwa o babengi fenêtre tunnel ya kokotisa ba rebelle côté kuna na makambu na bango ya lamuka yango nde tozoyebisa bino ekomi mutu mususu abimisi muluba na ndaku lokola baluba nyonso nde bato ya IDPS nani ayebisi oyo pourquoi bato bakomolinga bamemela biso na IDPS na baluba bandoki Tala mwana aza muluba aza mutu ya IDPS te. Francis Kalongo aza muluba aza mutu ya IDPS. Claude Machala aza muluba aza mutu ya IDPS. Ngoyi Kasanji muluba aza mutu ya IDPS. Pourquoi boko molinga bozwa baluba nyonso bokotisa bango na kati ya IDPS?
biso tozana IDPS wana national Eliane Potopoto wana komba baluba national Bomolo wana komba baluba national Gisèle Mbwansiem wana komba baluba secrétaire général Kabound wana komba baluba secrétaire général adjoint Etenio Longondo komba baluba secrétaire général adjoint Ribens Mikindu komba baluba Maman Rose Boyata komba baluba. Pourquoi bolinga boya bobamba biso neti biso tout ozaka batu balia kambwa biso tout oza baluba parti za parti ya batu o babengi national na yango soki lem susu oza na hésitation ya kolinga o babengi régime tozo senga yo à travers association. Comment nous allons nous développer? Toko initier o babengi ba projet na biso. Mais ba projet wana oyo kozala financé par président, mais président Félix Fatou Nabino boza asibel boza na combien na caisse nabino pour azwa o babengi par exemple enveloppe à l'état AP Sabiso. C'est que biso faut s'organiser. Ko s'organiser beaucoup mon nango kaka o babengi a eza pasi. Mais tokoki kole quand même commune à Kisensu na mbongo soki to s'organiser. Toujours ça la cotisation ou vous allez fixer mais écoutez que ça la cotisation ana bapeso par exemple $250 aux hommes ça par exemple $270 pour bapesa moto mususu soko zongisi okoko manaoba ndongo wana avant euta par exemple na gouvernement biso mo il faut s'organiser yangonde bomonaki ba fiche bazo pesa bino ezali potoye bayo osalaka nini président govanda oma lobité na avuma besoin ya décorateur moya makasi totalaka na fiche na tomoni décorateur yango azala na kisenso tobengi mbamo papa bengela biso na si mikolo baza bazo comprendre na si bozo comprendre donc yoko zala décorateur, yoko zala mécanicien. Togoye boté dans le vide. Il faut zana oba bengi base de données na biso, c'est-à-dire aux ana fiche. À travers fiche to kotisa on a oba bengi base de données. Ba domaine na ba domaine ah toté éducation, administration publique, agriculture, entrepreneuriat, culture, société civile et informelle. Informel les années tickets, balingi ba pesa par exemple ba crédit na bato ba sala ba petit commerce par exemple. Ce qui yo crochat que sala aux an informel automatiquement to rubenga. To zwaka ta ya sala makambo te po to zalaka na bitumba ba gaz ezo beta boke sala makambo ndengeni. To zwaka même pas temps ya sala radio. Tango na poko balinga ba ya ko bombarder yango. Yango nde bomoni toye na eloko oyo eza mbanda ya baselile ya UDPS te. Eloko eza po esoutenir baselile ya UDPS mais eza kaka te ke okende bokende korekrute bato ka ya UDPS. Il faut kokende korekrute bato oyo babungi nzela na tribalisme, c'est-à-dire expliquer tika koyoka soni yaka président Fati aza président na notala ko to premier voyage na zo linga sala azo kende bandundu ata za mutu magaso zo convaincre nde obomoni mbamba ba témoin de Jéhovah soko zuye oye na ye awa muke akokoma grand combattant koleka même ngai peuple congolais viva et leko tozali awa na premier programme na biso tolingi te tosala neti bassociation misusu soki botali biso na TV bokomona oyo bazolakisa na TV eza bareunion oyo nazokita bareunion oyo nazokita wana nde bazolakisa na mais ekoya kokita na niveau ya bacommune na biso tozongisi habitude oyo ya kala wana
habitude ana bokomaka boboyaka mpo nini mpo bokonstataka leta azoyiba mbongo boboyi kotango salongo citoyen wana tolobi boye bayo eza mpe na kati oyo balobi koidentifie yo oza capable ya kosala nini na idée ke kuna tokomaki pays d'origine tochange mpo bato misusu bazokota na association na niveau ya libanda bango nde baassistaki mama na biso mobali nakufa na marche eza motu moko aza membre na biso ye nde atindaki $100 topesa mama wana biso moko mpe na niveau alimete tosangiselaki €50 topesa mpo na fonctionnement na bino congolais viva fonctionnement na bino eza nini baréunion bobandosala bandosenga bakiti baréunion bokovanda mpe bolobi na ntongo motu mwa akufi anatandaki tobenga bato misu ya association na biso awa deja bokozwa deja tala misu na kesi na bino na 1000 francs botie na morgue Tshisekedi so botangi kuna Tshisekedi alobaka solidarité biso tobengi en charité donc eloko na ngina loba eza façon to s'organiser pour IDPS ezali tina Japon na otomona mutu mo ya IDPS Argentine kota ba Maradona ba IDPS Cameroun baye IDPS Sénégal baye siko yo soko za kidiba il faut yeba ndenge niso ezana bato misusu bazoya pe na limité omoni depuis azotambola na kati ya lupangu akutani pe na moto alibabe AFC nakotika CV wapi moto mpe AFC $30 apesi $30 bazoya kolela lem se pa nanga napesaki moto moko mbongo na AFC makambo wana président autorisé moto na biso tolobi ke to s'organiser to banda kosala ba action na biso pour président amona biso peuple congolais viva ba association comme belé Mamboni Fati Ilunga Fati Bakanja Fati biloko nyonso soko keyo komona tala ba association et comme belé mais oh ba on sala ba réunion de biso to sala sérieux boyo eza na ngoto c'est que biso ndenge eza na mission nazo pesa bino ezali ke yo zali awa soko yebi mutu moko to yebi ovandi na kisensu mo yebani na quartier moko ok ko implantant to kanga déjà partout moko to ko sala sortie officielle na biso ba moni atake salle net ya Fatima plein nyonso to ke yebisa président akoyoka biso peuple congolais viva makambo d'érosion to ke doyebisa ngo président eza impossible ke mai ezala te pe na commune ngo wapi commune ngo eza pembeni ya ville eza impossible donc bato bazleka na bukonzi bazala voir bandoki donc bato misu bayebi te balingaki bateka mai na biso ya fleuve na Tchad bakatango mais au moment président telemenaki on a meeting ya Sainte-Thérèse prier baseli la IDPS mais organisation na biso eza ya biso na tina ete toyeba ndenge nini solidarité eyaka ndenge nini eza na mama moko aza na poto abengi nga alobi alingi akota na association tinda ba voiture mais ye aza na oyo babengi 25 hectares eza na mboka pole alobi akoki koluka mbongo pe aluki mbongo biso lokola IDPS toza partie du peuple bato baza ebele toluki agronome to recruter ba combattant ye afuti bango basali bilanga biso tozwi ya biso ye pe azwi ya ye po mabele eza ya ye alobi akotia yango
c'est-à-dire à travers l'association Nabiso, les anabatumsu peuvent contacter au bakoya na ba société na bango. La charité bien ordonnée commence par soi-même et vous en avez membre de l'association. Quand vous êtes membre de l'association et il faut que vous participez à la réunion. Il faut que vous contribuiez, que vous payez sa cotisation. Et là, quand vous avez le Congo et Bongate, et ça pour Tolingi va bongise la biso, mais Tolingi te biso to bongise. Et le repère ça l'appelle ici ces années. Congolais d'Engazana a ébine Koloba note. Tout le monde même n'a pas bis. Bis ces années ba bengi place à 4 personnes, mais receveur a bâti 5e personne. Au monde a peu batupé ba token de caca. Pour nous monopoliser maloba, expliquer bino qu'est-ce qui est abété. Awanga na ye na 50 fiches. 50 fiches oyo ezana ba fiche mususu oyo ba papa ba pesa kinga na kozongisela bino yango na ba photo na yango ba ko adapter ngo par rapport na oyo na ba biloko nyonso naza nango ya kisensu oyo nazwaki ya ba matete na ozongisa bazwi basali dossier normal mais na kosenga papa. Il faut que vous sa moto à Zana Lobo quoi bien pour na moni ba fiche msou kuna neti bana gardien de ba komi. Ba PC fiche akei a komi makambo moko boy. 50 fiches oyo na kotika ngwa. Le bandi ko luka moyen wana boye bu PC parce que bo bando sala ba réunion chaque semaine. O bozo partager l'information. Bozane ti bureau d'études à président. Na kotambolo nga na tamboli mayele misusu na na yoki yango kuna te na kati na biso na yoki yango epaka abatu omoni ba chinois so ba développer za po ba lobela makambo mboka na baona ki chinois français pesa bakal ba réunion na biso ya ABT on sait bien parler français mais on souhaitait ça na lingala pour mutu mususu ndinga zana kaka na lingala na kobimisa bino mayele moko boye oyo lia misusu eko trouver solution na makambo ebele peuple congolais viva ba fiche kotikala pona makambo tali comité avant na pesa bino parole na makambo etali ndenge ni bino bomo na président loba comité na bino ya commune eza ndenge za na commune ndenge kozala na ba quartier. C'est-à-dire yo mutozawa soko lingo ke ko implanter na quartier na yo zalaka. Oko se conformer na eloko ko ya ko senga ngo pa na bango. Bozana coordonnateur communal. Azana des secrétaires, secrétaire permanent na adjoint na ye. Bozana chargé à mobilisation, chargé à implantation, trésorerie o ya obando simba bambongo na bino. Ko président ko simba mbongo te. Trésorerie. Vous en avez chargé à jeunesse, chargé à planification, pour planifier ma cambonette et ta libération. Chargé à sécurité, chargé à droits humains, ma cambonette et ta ma conflit, il y a monocoli, chargé de social et action humanitaire, chargé de l'environnement, chargé de la mobilisation, chargé de l'implantation, comité Nabino et Zabongo. Peuple congolais viva. Nous sommes obligés, de s'organiser. Ezana batu bazana mutema mabe contre peuple baza makasi na politique en Congo. Ozomona neti mutu moko azokende vuma boye amoni mama mwa moluba akati courant na quartier des bonhommes. Alobi kendo yebisa président na bino. Nga naza lamuka nga naza fayu lokomona.
bakomi kosala biso bato ya IDPS makambo ya bongo epa bato misusu. Il y a même risque, même dans l'école, que papa a tendance à IDPS, bachape moi na zéro et pas mettre à mouta. C'est pour cela déjà nga na bandi kopé ça yanga makanisi. Pour nangai, président il fait ça le loko mo ba benyango bag. Bag wana brigade anti-corruption. C'est-à-dire corruption l'équipe makasi na mboka. Pour nangai. Sigo pona yo. Fatia zanzambete. Yo zo kanisa ifasa la nini na tima loba boloba. Bo moni toye na caméra. Bo bagé caméra toye na ngo. Eza poto kendo tala on ndaku te. Na si bo comprendre. Merci na tikel bino maloba. Pona bino bo moni Félix ifasa le la bino nini. Oyo la ligne président Sala ezaki na mboka na biso mingi toyebi mibeko te. Mibeko ya mboka en tout cas toyebi yango te. Bourgmestre toyebaka bango te, ba chef ya quartier toyebaka bango te. Eloko tolingi ba yebisa biso mibeko bakonzi bakita na terrain bayebisa biso mibeko biso nyonso toyeba ndenge nini mibeko etambolaka po toyeba mpe kotelemela makambo ya mabe. Donc vraiment sensibilisation ezala makasi na baquartier ti na base mpenza bisika oyo peuple avandi mpenza mpo toyeba mibeko ya mboka eza nini mpe etambolaka ndenge nini. Merci. Omoni eloko papa uti koloba tosi totamboli mwa to tokeba monga fula toyokaki yango te. Donc ezalaki important mpe toya koto. Campagne de sensibilisation sur les droits et devoirs des citoyens. C'est-à-dire campagne pour toyebi ba droit na biso te toyebi pe ba devoir na biso te. To vivaka ou ba bengi bon tabac. C'est très important. Mais loko nazo do banae. Omoni na mboka ya Rwanda bazana système moko babengaka ya 10 maisons. C'est-à-dire au compter 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 chef moko. 1 2 3 kabongo chef moko na 10 maisons. Facilité za nini? Chef moko wana yebi na bandako wana nani akotaki nani abimaki. Comportement ya bana wana ya bandako wana 10 apesi yango na chef du quartier et apesi yango na chef d'avenue. Chef d'avenue apesi yango na chef du quartier. Chef du quartier apesi yango na bourgmestre. Omoni comment Rwanda, c'est-à-dire na Rwanda soko koti kokanisa te ke ndenge koti wa ba yebi yo deja na minute kokotaki oyeba ke ndako wana bayambi mopaya. Eza ba système oyo biso tokoyokola. Eza pe système ya sécurité. Peuple congolais viva. Ndemo zawana fati azwi bokonzi osepelaki. Osepelaki siko yozo kanisa nini akoki kosala po ya Nzambe te. Malobombo kabino. Ngala ningi président azwa problème oyo ya Minerva la bana. Problème scolaire à bana et comme le kola tozo kende ko bala et comme le kola dot classe et comme le kola dot na Congo tolingi ba faciliter classe et permettre mutu nyonso akwa kotangisa bana na ye. En plus tozana ba droit musu to futa ba droit de Kimbuta na l'école oka droit de Kimbuta 280 000 droit de Kimbuta 150 000 siko bambongo wale kendara wapi to pesa ngo Kimbuta ba école ndezwa kangoy préoccupation na ngali boso yango wana ya mibale ezali neti problème etali ba bourgmestre tolingi président ba bourgmestre ba banda oza bourgmestre azada na commune oya vandi avanda na commune wana abotamaki wana na commune wana koli wana nde ba kopesa responsabilité wana eza lokwa neti na exemple na commune Lemba bourgmestre Lemba za mwana Lemba te
auta commune mususu bazwili biso ye bacheli ye bakozwa pe ya kisensu bazwili soki na njili bazwili biso ye bacheli ye tozo ba ko identifier bango te tozo ba te baza mwana ya nani famille ya nani tolingi problème wana taille la biso en plus ba chef de rue ndeko ndekwale auti koloba awo bazwa chef de rue o ayebi avenue wana asa mwana kisensu afai na avenue wana c'est pas dit que mutaye ko futela na kisensu maman botie chef de rue ayebi te pa bakingandi banaye bazalaka wana batato ya mikolo wana bakufa peut-être batika pe bana ayebi bango kutu te donc tolingi problème wana ataye la biso préoccupation nanga yango wana merci. Na Tanzanie babenga yango Ujamaa, c'est-à-dire batu bavandi po bakanisa po na makambo mboka na bango. Mama lobeli makambu ya gouvernance des résidents. Baimboka nde il faut ba diriger mboka na bango po mwana kisensu nde mwana banga moyo ndako yeba ke toza na problème na biso eza ya mai pe ba érosion eza boye te. Sikoyo makambu wana lokola lelo tozokende nao babengi bourgmestre bakonome lisusu te. Tomona bato misusu po azalaka fanatique ya Kabila na poto bakombata poto balingai babeta mama Olive akotelaki ye neti asalaki neti intervention babenga ye bapesa carte de visite baya banoma ye bourgmestre na commune moko ya Kinshasa. Donc mutakoma bourgmestre na ndengwana lelo bourgmestre po bima ekozala na o babengi conseil municipal boko voter nde ba conseil municipal yo to mozana yo to kozala candidat conseil municipal na kisenso aboko bimisa pele ya mzo 10 conseil municipal. Après des conseillers municipaux de Barovanda babimisi bourgmestre. Ils sont obligés à commettre sango et loko aux osala na campagne ya yomoko. Ba koma ba député wa bazana makila jaune té. Bazana neti yo. D'abord biso IDPS. Il faut que ça n'a makambo bazocha ya balwa ke o mutu pas à la candidat il faut à licencier to biloko wana. Pourquoi les zalaka Kabila zalaka gradué to batutu bazaba licencier bazama ye na ANC makambo wana zalaka te kuneza mutu abunda contre mundele yende il faut azala. Peuple congolais vivant. Président, il est quoi du Poussou, président Roki Kosa, le Bisoba congolais. Président, nous avons une élection à deux tours. Élection présidentielle et de la deux tours. Article 1 de la Constitution, président Salabisou Makasi, a une élection à deux tours. Et puis, alors, Ami Balina Rosenga, on a une élection, na lingui président a la faveur. Ba gouverneur ya ba ville ya ba province bazala voter na biso ba peuple parce que biso ba peuple nde to yebi bango to yebi muto yo azaka ndenge nini ba députés provinciaux bazo corrompre bango bazo voter ba gouverneur il faut gouverneur pesa ye $4,000 $5,000 alors biso ba peuple toza mieux placé to yebi ke muto yo azaka social muto ya azaka boyi muto azaka souci. Ce qui mouta bimi de gouverneur ba député na biso o bazakuna na o babengi assemblée provinciale ce qui mouta bimi gouverneur pena ngana omona il faut ba longola ba on a parti toto yo ki ke bongo zo e komi ke pona voter 40,000 pour batuneti ba ki mouta bako bima ba gouverneur lisusu te dozana mutu bazokende komona ye na butu bayebisi eke nde eza we vote nga gouverneur nde bokoti boye nao bafuti bino te mena opesa $40,000 na jeep moko papa aza na raison c'est-à-dire
na kati ya document na biso to memela président il faut tosenga élection ya ba gouverneur et salama na o ba bengi suffrage universel. Bomoni ke base vome ya la ramael bomi bete na maboko. Ipo makambo bozo mono to bandio lobi so kebite dans quelques jours na kokende matadi. Eza batuka ba otala ba réunion ba bengi biso to bandi kocha ABT awa. Na Lubumbashi pa na États-Unis na Texas batumo ba bi ba ala na association na ba longoli kombo wana ba bi komi ABT. Yo zali awa. Na mona papa mo asenga parole papa muzeli yaozwa. À Swahili. Bon, intervention nanga ezalaki ka mokie. Na utaki Gombe na moni bazosala ba mouvement citoyen. Balobi stop au tribalisme. Lelo kaka touti epai ya gouverneur Kimbuta. Pona makambo ko déposer mes mots pona makambo etali enseignement. Kobanda na primaire et maternelle, primaire, secondaire, na universitaire. Alors pour déposer peut-être na bilingi na poko de koki comme na yango. Na ngabwana eza na action et la ndani mingi banda la présidence ministère jusque pas Kimbuta ici et salami par rapport à enseignement. Bon, et là comme muke na ngaki ko bakisa ezali nde bakinois bayebi ko réclamer te kinois kokende quelque part à coût du transport o ezalaka 500 francs kolongwa Zando et kolongwa Lemba, supposons Lemba ou Matete vers Zando, c'est 500 francs. Mais bazo ya koche la biso 1500, 2000 francs pour comme na boulevard, les Congolais acceptent ça facilement. Et le Kouana na sepelaka nangote ngala lelaka. Dans le but, mais comment les Congolais, les consommateurs acceptent n'importe quoi. Tout comme il batuya lipa et mati lelo. Ozi, au tini-moi, dans le but, Jean va chercher encore un petit rien dans l'armoire là-bas. On ajoute, on amène le pain. L'obit, on sommes quand même libre à 100 $. Parce qu'on accepte n'importe quoi, l'inacceptable. Bache la biso batu, bazalo ou une brigade quelconque, et banda kolanda mouvement, il y a ba chauffeur, na ba receveur, à Matisi, et ragangi, Zando 2000 francs, bakangi. Comme ça, respect. Il y a ma loi, il y a gouverneur, il y a mboka et ça la respecter. Et Teniwana de Nalingana Bakisa, non seulement ça, et ça n'a pas bêtise, nous faisons les canabas école. La école, comme il sombis et côté que la biso ba uniforme. Oyo moboti ya kosoma na ndako. Bazobo yango, il faut que de kozwa oyo ya bango na prix oyo ya bango. Ba école comme ba marché. École comme Mumbongo. Uniforme, il faut somba na école. Tenue à gymnastique, il faut somba na école. Fourniture, il faut somba na école. Mais pourtant, moi na koko zobolobi une tenue à du gymnastique à la bleu. Il y a le bleu. Modèle où il y a 500 francs ou 1000 francs, bah comme miracle là. Moi na obeta à sauter. À obeta balte. Il faut qu'il y ait la biso, il y a 20 $, n'importe quel prix. Biloko wana bazonyo ko la biso. Atala surtout problème, il y a éducation. Tozo mona passe à tout moment et pesa ka ba tebele ba komi ko bela ba AVC, ba hypertension, gastrite du colon, il y a moi na zongi na ndako on m'a chassé. Ce verbe là fait mal. Ça nous agace, on en a marre. Batika biloko wana bana na biso batanga ebele bakomi bakuluna parce que les parents ne sont pas en mesure de prendre en charge leurs enfants. Bana na biso komi kaka kei on m'a chassé. Et puis eloko mususu bande kona biso bakomi balakisi bakomi mwana pour passer interrogation donner quelque chose eloko wana ba supprimer hein para wana azamal payé. Pour moi, ça l'interrogation, il faut payer qu'à moi et non. Moi, à ça, la nulle part, vous lui demandez l'argent. Pour que c'est que Moula Kissia Sotinda, il y a qu'un de Iba.
Parce qu'il y a ça la gâté. Des fois, Sengi papa, le biche n'en est pas. À mon 100 frères, papa, dans l'armoire quelque part, à Yibi, pour satisfaire son maître ou son professeur. Alors, biloko wana batika, on en a marre, on en a assez. Ba préfet bazala biloko ezala biloko mususu na boy koloba wa po bakoya olandangai. Hein? Oui, je peux entrer même en profondeur, je connais beaucoup. Hein? Ezala biloko mususu. Ça fait mal, je m'arrête ici. Diplôme par tel. Ngamuto azwanga na IDPS. Pour que des premières marches, na salaka 5 ans. Na sala 5 ans avant d'aka na yoka aka ndenge yozo yoka. Mais là na comment okende ba marche. Et comment ba marche msusu na so ba beti biso ba gaz. Na zone lokola tifere ya obetanga. Il faut na tubaka pompe essence pour monter manange kita. Yango nde na buka na loboko na ngao nazala libendao. Makambo ezosamba na mboko eza po biso totikambo. Toza bato ya IDPS. Papa lobaki le peuple d'abord. Mais soki tomoni yango te. Tema ya genre et famille. Les autres ça déjà qui est au sein de l'aime sous maman Mouroundazan. Beaucoup tana na ba réunion na bino pour ça la comité. C'est à travers comité wana pour qu'on soit posté à terre au qui mara ba réunion. Ah, de toko compter que bangonde baza bato biso to de la bitumba pona marambo ndi na uta ko expliquer. Toyete tozwa autonomie que esa biso to pesi. Pour batu bazanga ba interprétation makasi. Non. Poto yeba yo biso toza na ndenge otozo bunda na ndenge na biso dans le silence. Mutu na mutu ndenge aza na parti na biso na président yo kake na ndenge na yo. Ngale na sola na président mutu azalaka te. Ko makambo nga akenda oyebise na yebisaki angudo na yebisaki vuma na yebise ndenge ozolingo sala wana ekoboma yo. Yango nde na sepeli lelo nga na tiki ba fiche. Boko fixé pour na ba oyo baza ba délégué awa. Tozana bango réunion. Tu peux si récit. Tu une photo na auto scanner yango. Tu code ça en ordinateur. Là tu aussi cette opération tu bimisi ba carte. À partir de wana nde to yeba ndenge ni to banda kosala. Maintenant, c'est le temps du changement. Tango ya mbungwana ikoki. Wakati wa mabadiliko inaanza inafika, sisi wote wakongomani tutembe na kati ya mabadiliko. Wa chikondo cha jukujumuka cha malumalengela cha kumbanye. Tangu ya kuvengumuka mefuanana betu nyoso betu kuiza samu betu sepela na kiese. Kama ki changement amboto wa Congolais che wambonge na ngena likambo engoka kako maka shoche kambo konja lanya wa kiso eko kichache lanya wa sambi.